balandi ya émission équipe nationale mbote na bino banso bisika bozwami pona kolanda masolo na biso ya poko lelo bino moko bomwe ndenge bilili etalisi bino tokamba pona bino mwana mboka Roger Lumbala ou azali bongo président national ya parti obisance toyebi RCDN ou ezali bongo Rassemblement des Congolais démocrates et nationalistes na yeto ko sur l'actualité ya mboka mingi actualité ya parti na epo depuis azonga business to mona ke moto ekita ayebisa soni nezo leka na onyo setali bongo makambo ya processus électoral na mboka na mwangonga muketo ko sola na ye ndenge mama Solange na mopanzi na masolo ampifona tela ndeko Zulu na masolo ya sembo kuna la canal ki nanga ime mulube na mila masolo apone ekolo na CMBDJ président Roger Lumbala to question. Merci mingi mama na sana esengo mingi lokola na moni mama Solange mikolo eleki mingi na mona kiete na moni peyo mama Sylvie esengo zali yangai na koyiko bosa na te ndeko Zulu lokola zawana na zena esengo mingi pona koyamba bino na mokolo ya lelo mutuna yambo koyela batu nyonso ba RCDN depuis ka kokenda ko zongaka vraiment RCDN comment le les koufi on dirait que la kaka yo moko na kati ya masolo koko isa so lelo santé ya RCDN ezandenge mama RCDN ezali parti politique oyo ezali ko sala ba activité mikolo nyonso oyo siège na biso ezali na Matonge avenue Dubaya numéro A15 soki okomi wana mama mikolo nyonso okukuta ba mama ya dynamique ya RCDN okukuta ba jeune ya ligue ya RCDN okukuta ba jeune ya dynamique de jeunes du RCDN bazali mikolo nyonso ko sala mosala pona avenir ya mboka na biso vraiment ba activité oyo to sala ka mingi elekaka mpe na télévision et tolingi koganga penza te parce que maman oyebi mingi ke ba parti mingi oyo toyeba na mokili bakoki kozala baza koganga ngonga nyonso mais pouvoir ezalité toza kosala mosala ya CC na banzi olandaka période moko oyokaki ke tozaki na projet de société oyo totalaki makambo ya agriculture tozaki na projet de société oyo etali makambo ya énergie tozaki na projet de société oyo etali na makambo oyo toza na ngo sikoyo ya kotala ndenge nini mai ya Congo ekoki kosalisa bana mboka nyonso tu wana bato mingi na ba parti na bango ba projet ezalité biso tozali na ba projet soki pe bolingi to solola yango ata na émission oyo te tokoki kosolola yango na émission oyo ekoki koya parti ya RCDN eza ko vivre eza ko vibrer mais na bandi que lokola na bengisi bino na siège na biso te na ko bengisa bino po boya ko mona ndenge situation eza koleka ezo vibrer mais wana ezo vibrer kaka na yo moko na télévision mais surtout landeli na ndenge ya ba activité à terrain bozaka ka absent au comme plus ko diembela na ba succès ya bato de to mona ki olobe okende ko diembela kuna na meeting ya UDPS bar Chibal na bandi ke na tango parti politique moko eza kosala manifestation nango babengisaka ba parti ami oyo eslekaki na Sainte Thérèse bomonaki ba setanga bakendeki ba misusu pe bakendeki est-ce que elingi kolobake okende setanga bakendeki est-ce que elingi kolobake ezali ko diembela non biso lokola to mesana na mikili ya poto toyebi ke soki parti politique ezali kosala ba activité na yango akoki ko bengisa ba parti politique frère baya pona ko accompagner ye na makambo bazali kosala nde yango wana na oyo elekaki lobi monsieur Bruno Tshibala Nzenze azali premier ministre atindelaki biso ba invitation poto kende ko participer na manifestation oyo meeting oyo ya révélation oyo ye alingaki kosala nde tokendeki wana asali meeting na ye mama Tika ezalaki opesi mbwa boyi basalaki yango na salle te ezalaki na fikini libanda na koki koloba nombre ya bato o bazalaki wana te
Mponanga sepelisa kingai parce que peuple congolais ayaki ndepo ayoka bosembo, ayaki ndepo ayoka maloba ya solo oyo monsieur Bruno Tshibala oyo azali premier ministre sikoyo oyo azali ko gérer mboka na ngonga oyo azalaki nango pona kopesa na peuple congolais. Nde yango na ngai pe na kindeki ba membre ya parti na biso pe ba kindeki ba drapeau ya RCDN et flotaki mingi kuna mama. Ndeko Roger Lumbala bando utaka poto wana mama Sylvia lobia osonga bon tant so yoko contredire mais comment le kola ba kinois surtout na ndenge kisasa mais ba congolais mingi ba perda moi confiance bazaka na mwepa na yo sikoyo ba congolais bazolela pasi wana ba komona lelo ozo poussa na ka pembeni ya mwana mboka premier ministre Bruno Tshibala lelo eloko nini oyo e convaincre yo pour Hollanda nous bandi ko landa Bruno Tshibala partout koyoka likambo na yo linko yoka te wana leki na tevolo eloko nini e convaincre que lelo mona que oui il faut landa ye moto bato mingi ba benge traître maman tikana lobela yo traître par rapport ya nani par rapport ya Tshisekedi oyo ye a zalaki na ye 36 ans ou par rapport ya nani nde naza komituna po bakongolais tomesana koloba kaka Tshibala traître par rapport ya nani amemi Tshisekedi tina ndenge Tshisekedi akei kokufa nde yango wana lokola azalaki fidèle ya monsieur Etienne Tshisekedi lokola yende moto Tshisekedi atiaki ye pembeni na ye yambo ye akufa makambo manso oyo ya rassemblement oyo ya biso oyo tosalaka na Genval Tshisekedi apesaka yango na maboko na ye elingi koloba ke Tshisekedi azalaki kosala confiance na mwana mboka Bruno Tshibala mama okoki kotangela ngai moto mosusu oyo Etienne Tshisekedi de son vivant apesaka makambo ya organisation ya rassemblement moto wana azali te kombo na ye Bruno Tshibala ngai Roger Lumbala lokola nazalaki ko soutenir botamutu Etienne Tshisekedi wango boyebi yango tokoki kozongela sima te pona koyoka makambo na lobaki tala biloko na ngai ebebaki tala ndenge ezalaki nyonso tu wana ezali na cadre ya sacrifice to ndimi yango mais nyonso ezalaki pona ko soutenir président Etienne Tshisekedi wa Mulumba traître par rapport ya nani nde yango wana biso toza komona problème ya traîtrise ezali wana te Tshibala s'est levé, il a levé l'option, il a continué na combat. Il y a un bout Etienne Tshisekedi. Et puis mokolo wana, elinkoloba hier samedi, à l'obi, il y a solo babimisi ba parti IDPS ezali mine. Mais parti moko kaka o babengi na kombo ya IDPS basukisi wana. Ezali oyo yaye. Misusu ezali IDPS bar Kibasa. Misusu ezali IDPS bar peuple mususu ezali IDPS bar Tshibala Tshilombo oyo soko tali na ba texte okomona na niveau ya nani ya journal officiel IDPS oyo ya Tshibala babengi yango obele IDPS nde yango wana ngana zalaka moto ya IDPS te esengeli bato bayeba Lumbala elakisi nini elakisi ke pona nini bakateli on a lolenge wana bakateli on a lolenge wana nazali moto ya ministère ya intérieur te mama pozo tout elango tolo non naza ko tout tolo te naza moto ya ministère ya intérieur te naza ko pesa yo ba fait oyo ndenge ezali nde yango wana mbuta mutu premier ministre Bruno Tshibala alobaki akosangisa bango nyonso tu bazonga na IDPS po bayeba ndenge nini ya kokende élection na bomoko ngana kanisi ezali makanisi madame Roger Lumbala d'abord merci na courage na moniti lelo oza toujours nostalgique ozola ta monière problème ezate Roger Lumbala ozomona te que lelo yo atozolo bana TV mais ozokufa na politiquement oza sans impact sans idéologie ozomona ngote tango ngana yo to sololi avant to na émission oyo ndeko zolo olobelinga ke émission ya ngai na bino ezalaka na impact moko ya makasi naza koloba makambo oyo olobelinga mais oyo question euti na kindoki to euti wapi
nde yango wana nga natali kaka nalobi tika kaka ndeko Zulu nayebi azaleki nanga apozaka baquestion ngonga mosusu mpa na kotumbola ngai mais alobeli nga ke même ba étudiant baza kotelebisa ye mpo na koloba ke est ce que yo nde Lumbala boyokanaka asekaki alobeli bango wana azali grand frère na ngai tokutanaka mpe mais sikoyo nde mosala naza koloba sikoyo na kati ya mosala sikoyo ndeko naza kopesa oyo exemple mibale Etienne Tshisekedi Wamulumba très populaire en République démocratique du Congo à son pouvoir Léon Kengo Wadon jamais populaire mais il est toujours au pouvoir. C'est pourquoi on a ça que il y a ba point misusu oyo batu baza ko se focaliser nango oyo nga eza osalanga susu rien potala dans zaki ko bunda na 2011 to bundi ndengo nga o bino bozolo bakena zaki très populaire et même lingani rien yango la ba mona na rotana kunat rien tondi sa dollar na kata moniere bongo maman Sylvie oui dollar eli ramakele l'été soko zo betela ngo makele le ekokima yo ekokima sak na yo ngali ya robeta makambo ya mbongo te parce que nayebi ke mbongo nde elandaka moto soki yo oza kolanda mbongo ekolanda yo te donc makambo ya Rotana ezali mawa mingi nga na Rotana na cadre ya parti politique nazana ba grand frère bisusu oyo nazaka na bango ngonga nyonso oyo ya province soki olingi kotanga makambo ya le professeur Lumano nazalaka na ye ngonga nyonso nazaka koloba na cadre ya famille ata yo mama Sylvie soki oza na ndeko na yo azali na opposition ou to azali na pouvoir okotika kokutana na yete po bozali na esika moko te wana Roger Lumbala jamais nakoki kosalela ya ndeko Roger Lumbala oti koloba ke na meeting ya premier ministre Bruno Tshibala ya lobby alobaki que mission na ezali pona kosangisa ba IDPS oyo ministère intégral ministre 4 IDPS ya commissaire moko ndeko Roger Lumbala est-ce que ndeko Bruno Tshibala azana na koloba nena nenga lingala azana bokasite wana ya kozongisa IDPS moko po totali bien yemo azana na impopulaire po peuple ezolanda IDPS ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi po tomona ki plein salamaki na Sainte-Thérèse na Kinshasa oyo ezoloba mezali UDPS ya 12e rue. Est-ce que Tshibala zana na bokasi wana ya kozongisa IDPS moko po il fut qu'un simple collaborateur ya Etienne Tshisekedi? Non, soko lobi ndengo wana ozali kopepisa histoire ya moko fiki neza place okangama Sainte-Thérèse ya place ofungwama il y a une différence ngana beta na Sainte-Thérèse batu batondaka ba memanga obeta ngona wana Ferdinand Etienne Tshisekedi zaki na bomoyi Etienne Tshisekedi zaki na bomoyi ozako diembela nazalaki kodiembela te puisque ngonga wana na beta ngona 2004 avec coordonnateur na ngai oyo okoyi ko peut-être koyeba kombo na ekimi ngai naza koloba boye soki ozalaki lobby na fikini olingaki kokamwa ndenge nini peuple aye ko répondre na invitation ya monsieur Bruno Tshibala tokoki jamais koloba ke o citoyen baza kolanda nde IDPS ya Tshilombo nini wana ezali makanisi oyo eza na motema na yo po bato oyo bayaki wana yo moni bango baza ba congolais te baza nde ba chinois oyo bayaki mpona koya kolanda makambo oyo Tshibala aza koloba mais eza mawa mingi nga nayebi ke monsieur Bruno Tshibala Nzenze azali président autorité morale ya IDPS et pe bato mingi oyo bazalaki na mbuta mutu Etienne Tshisekedi baza na ye nakosite président Loseke nakosite Kahungu nyonso tu wana bazali ba congolais te nyonso tu wana bazalaki ba membre ya IDPS te bazali des millions et des millions de gens qui sont derrière monsieur Bruno Tshibala et je suis convaincu que les choses vont changer demain. Est-ce que lelo mama Sylvia Limbisa batonda nyoso yo tangi wana bakolanda ndeko Bruno Tshibala tika pona poste ndeko moka tuna biso motuna tanto yambaki mwana mboka Kaongo alobi mama Solange est-ce que ce que ndeko Bruno Tshibala zaki premier ministre te alinga qui a créé parti IDPS est-ce que ça profiter quand ba faveur wana te olelo yango batikele kombo wana mobimba ye moko yango wana batona pe ba mona ba facilité yango ba landité un ndeko Roger Lumbala Valentin Mobake
azali parti politique. Est-ce que azali président ou est-ce que azali premier ministre? Mais Valentin Mobake azali na ba cadre mususu ya IDPS o bazako landaye. Ya kanga maka na de bonhomme. Maman azako lo babo tika ko kanga maka na de bonhomme. Azako lo bako esengeli ozala na respect na Valentin Mobake pour na makamu maso. Ndenge abundela mboka pembeni ya mbuta mutu Etienne Tshisekedi na ndenge azako continuer sika oyo. Na ndenge wana na zonge sele o maman Solange. Ce que lobi ke bato bazako landa monsieur Bruno Tshibala pour sa premier ministre et bon Valentin Mobake bazako landa pour nini ata ce que lobi ke akangami na de bonhomme mais bato bazako landele kaka na de bonhomme wana bazako landele nini mais ezali problème ya IDPS bar mais Tshibala na IDPS bar te non Tshibala c'est ça azozo ba facilité on attend monsieur on a bien yo pe ozo la na simate to ba yo polinga no ba makambo wana non to kana bala nga lelo na moya lelo ce qui tozana mbuta mutu le premier ministre Bruno Tshibala Nzenze ezali tout simplement parce que nous avons reproché na leki na biso atika kolanda makambo ya ba Moïse Katumbi matiki na eto monte ke pas proclamer candidat ayoka kite to lobela kiye tika kotia ko remplacer mbuta mutu na oyo babengi Pierre Lumbi ayoki te nga siko zako yoka te na kozala na yote yo nani nde yango wana Roger Lumbala ndenge tozalaki na ba Bruno Tshibala na ba Joseph Olenga Nkoyi Mukundi nde wana to lefaki option ya kolobake tokoki jamais kolanda o mwana wazo mema biso na nzela ya bobu mwana te voilà est-ce que lelo ndenge IDPS komi 4 yo motolobi ke tango talaka nsoto ya papa Etienne Tshisekedi na cercueil eloko moko ebimaki wana puissance wana ebimi ekoti soko lelo boye na monde ya baesprit bato basolaka est-ce que oza sûr que Félix Etienne Tshisekedi na mboka ya bawe esika azali azosepela na oyo esalami na parti na ye ndenge parti akomaliteni yokangai aza kosepela mingi pona nini na koloba ndenge wana parce que oyebi Etienne Tshisekedi tobengaka ye Moïse tango akufaki atekelaki mwana oyo ya botaki te nzela po amema bana ya Israël akende na bango ti na terre promise moto oyo asalaka na mosala kombo ne Josué azalaka na ye yende moto a héritaki ya Tshibala nde Josué Tshibala te Josué azali Roger Lumbala wa Tshidere tel que naza awa parce que l'objectif majeur maman naza koloba yango tango ngala lobaki ke na tango na solo la ki na ye parce que oyebi ngala naza na chance mingi na kolaka na mboka nazaka na mbujima un peu na kola na poto na bokoko na biso tozaka na eloko moko babengaka ngo nzolua bakishi elingi koloba ke soso oyo batielaka bawei baparent na biso na période wana ezalaki ke soki baza na difficulté na kati ya famille bakosala soso wana bake bainvoke bakoko oyo bakufa mpona kobenga biso. Cela veut dire que rapport nango ntango nga na kei na ebembe nde na invokaki Etienne Tshisekedi oyaki na soso wana nayaki nango te mais nde na invokaki ye. C'est pourquoi nalobaka ke esprit na ye. Est-ce que ozaka sorcier te par hasard? nakoki kozala sorcier oyo akoki kosala mpona Congo ekende liboso wana na boyi te. Soki nazali sorcier oyo ya positif oyo akoki kopungisa makambo négatif ola nini nalobi boye depuis toujours yo zala kaka na ba côté ya makambo négatif même mpona okende kozwa toyeba a Roger Lumbala na mboka oyo okendaka epa ba Uganda esika bitumbe bima Uganda na Rwanda deux armées ba yako s'affronter na mboka na biso bino ba Roger Lumbala na sima et India M23 yo wana kaka okende na Rwanda soit disons côté ka ba pomme de terre mais on se retrouver na côté ba M23 lobi est-ce que ba recette wana oyo zala nango ya mabe umele ezo produit au résultat mon côté pour la nozo bikaka na makambo wana naza koloba boye nzakomba azali ko préserver Roger Lumbala pour azali na mission oyo apesi ngai nanu na kokisi yango te nde yango wana eyano na motuna na yo ndenge nini naza kobika na makambo wana recette nyonso twana
nde oyo esalaki ke président Joseph Kabila Kabange na papa na ye bakoma bakonzi lelo oyo bobosani recette wana ke Mzee Laurent Désiré Kabila ayaka na recette wana akoma mokonzi lelo oyo. Mais sikoyo na cadre ya environnement national, sous-régional et international, recette wana ici ekoma ya kala nde yango wana tango ngana za komona bandeko mosusu balongwe alors que bango bazali bato ya opposition se déclarer bato ya opposition après s'être enrichi en République démocratique du Congo bakomi kokende Rwanda bakomi kokende Amérique baza koleka na France pona kokende koluka ke bato bakota na mboka oyo na bitumba pona kotia bango na ngwende c'est exemple baza kola bino ata kosoki bazui biso nde toza koloba sikoyo ke recette wana eza lisusu te na cadre ya ki nationaliste. Roger Lumbala c'est un homme qui est nationaliste oyo alingi mboka na ye ndengo wana toza kosenga bango batika recette wana ekosimba lisusu te ata kotoyoki ke un certain Herman Cohen lobi ke soki Joseph Kabila Kabange se représenté ba armée ya ba pays nyo surtout o bazali pembeni ba koya kokota awa ye Herman Cohen to yebaka ya zaka mokonzi ya siyakala mais lelo ya za rien mais le kola ba yebike esika na bango ya kolela mais boka pilipili esila kasolo na le bien esila kasolo ba beteli pondu kuna 20 fois so ba beti pondu 20 fois pilipili esila ka neboka. Donc Herman Cohen Herman Cohen aza sous rien mais le kola siko balingi ka koya kolela na Congo nde yangwana ozoko yoka ba déclaration. Qu'est-ce que cela veut dire? Ndeko Roger Lumbala tolobi ke Herman Cohen makambo za kolobeza ya solo elingi koloba ke États-Unis d'Amérique azako préparer bitumba na kati ya mboka na biso. Ndeko Roger Lumbala est-ce que ezali bien pour na biso ba congolais? Voilà. Ata bandeko wana non la silicité. Ata bandeko wana soki ba pesi bango pouvoir na bato wana ba Herman Cohen. Elingi koloba ke ba kotika na ba umbu ya ba Herman Cohen. Notre ami bale. Ndeko nakotula Emmanuel Macron. Voilà. Yepe asali déclaration kaka na makambo matali Congo na biso alobi ke makambo oyo ya Congo wana Angola na Rwanda bazali na logique moko. Logique nini oye Emmanuel Macron alingi bazala nango? Est-ce que zali logique ya bitumba auto eza logique ya ko permettre que peuple congolais a sa la élection alternance et salema na kati ya mboka na biso nde yango wana toza ko benga na ba congolais nyoso tout tolingi lisusu bato oyo bazali kokende kolukaka ba américain kolukaka ba français kolukaka ba rwandais kolukaka ba angolais po ba ya ko bebisa au moins sécurité auto zali lango na ngonga oyo na kati ya République démocratique du Congo. Ndeko Roger Lumbala normalement olobaka mingi ozo embrouiller classe politique congolaise mais Ndeko Roger Lumbala normalement faut que la biso makam na biso ya Congo biso moto solo nango na Congo yo makamo na Italie yote Ndeko Roger Lumbala yo za français non oyebi bato balobaka mingi ke naza français pona lobaka français kitoko l'accès biso passeport na yo Ndeko Roger Lumbala po bogani mama nationalité to panza nteke to bana na yo za français yo kangai mama na biso Italie yote balobaka ke naza français po na lobaka français kitoko ozomona ata tango nazo solo na bino na lingala boy naza ko réfléchir na français et puis naza ko traduire na lingala alors que baninga chiluba te po na sala mikolo mingi na mboka wana et puis structure de base, structure intellectuelle de base. Nde moto oyo esala ke moto a réfléchir na langue wana. Structure wana ngana swaka ngokuna na poto na France. C'est pourquoi ndeko nazali ko confirmer le yo awa. Batu ya ANR ba yebi po avant okende po ba peso passeport okoleka na ANR. Oyebi ndenge ezalaka. Ba yebi très bien que Roger Lumbala azali congolais, je ne suis pas étranger, je n'ai jamais changé ma nationalité contre une autre. Ndeko Roger Lumbala toyebi ete awa wapenza bilonge kotalisa makana makambo tali maponomi. Lelo pe kana yo yebani opesi ba raison na yo o nini pourquoi j'ai choisi Bruno Tshibala opesi yango pe. Kasi na kotalisa na lolenge penza toza kokendele. Oliki te une expérience aux Alango, pour poser les capes de ma ponomi
na lolenge tozokende kotala badéclaration gauche droite bao balobi machine à voter bao balobi esengelaki dauphin yebana mpe kuna na ngambo ya majorité présidentielle omoni ke maponomi kokende omoni mpenza te nanga mpenza aza siko à l'aise makambo ekotambola na ndenge elongo bani na expérience na yo oyebi mission ya gouvernement ya Bruno Tshibala ezalaki boni ezalaki mine mais mission moko ezalaki ya kosangisa mbongo ya kokongola mbongo mpona kopesa na CENI mpona CENI a organiser élection na cadre ya mission wana na banzi oyoki te nanga abimi mpona kolobela bino ke bapesi mbongo te baza kopesa mbongo elingi kokoloba ke monsieur Bruno Tshibala réussi à sa mission oyo ya kokongola mbongo mpona kopesa na monsieur nanga makambo matali CENI je pense ezali makambo ya Roger Lumbala te ezali makambo ya institution d'appui à la démocratie oyo toza kobenga CENI makambo matali loi électorale parce que na kati ya loi électorale nde oyo tobimisi eloko tobengi machine à voter mponanga na défendre machine à voter avec bino je continue à défendre machine à voter parce que maman tokozala na élection misato mokolo moko na cadre ya ba élection misato mokolo moko soki mama kaka po oyo mama botanga ya sakufa mais soki azalaki nga naza na kokokisi naza na 60 ans elingi koloba ke moke oyo mama akoka kozala nango peut-être 80 ans ou bien 90 ans akoti mpona kokende kopona akoti mpona kokende kopona soki machine wana eza te mama akoki kosala mikolo ata akosala ngonga mingi na kati wana nde yango wana nga naza kosoutenir machine à voter e nalingi ke mpo résultat ebima résultat ekoma malamu na bato nyonso tu basepela parce que tomesana makambo ya koloba ke non élection soki esalemi bato bazelaka effectivement bato bazelaka mpo lenteur ezalaka mais c'est quand même curieux hein eloko moko kaka bato kaka eza lokwa mobali aponi mwasi anga bala mwasi mais tongo etani azwi bato balobi boye te mwasi wana te est-ce que mobali yango esengi afongola mwa mama botike banani balobi curieux ezobangisa population toyebi ke oza CENI te oza gouvernement te oza nini te mais oza quand même expérience wana soko lelo balobi na osala analyse moko hein ezala quand même objective po partisan na kati ya République démocratique du Congo tozali na majorité tozali na société civile toza mpe na opposition bato parti ya bato na kati ya opposition bandimi machine wana parti ya bato na kati ya société civile bandimi machine wana quelle opposition bandimi machine wana nalobi boye yo moto opesaka bato kombo ya ki opposition te moto akokende ko se déclarer na nini na assemblée nationale soki azali parti institutionnel alobi ke azali opposition lelo yo bokomi kobenga Katumbi Tchapo opposant bokomi kobenga opposant alors que bango nde basimbaki makambo nini ya PPRD otika discussion wana les opposants bango nde bazali na kati ya opposition oyo surtout tozalaka na kati ya rassemblement soki parti moke ya bato baboyi machine okoki kogénéralize teke o mokili mobimba nani aboyi machine ndeko Roger Lumbala soki bango baboyi baya na élection te sikoyo baoya na élection Roger Lumbala non eza décision na nga te nalobi soki yo oboyi baélection oboyi machine à voter continuer na machine à voter si na ba élection okoya ko sala susu nini eza pour éviter contestation un jour contestation eza na ngo kaka consensus il faut lukaka consensus oza politique aza moto un nationaliste aza moto opasangisaka aza moto akabolaka te peut-être ozo baya te pona et permettre le koso sini no succès okozo ba voir kuna na Kasai na bino kuna oyo na Kinshasa esala te aza pena na croix Roger Lumbala aza koloba wala oteza question de tous oyebi na biso déjà pe bala mboka bayebi ke moi baisse na Kinshasa ezali po côté kuna ba TV ko makate okende na aza koloba boye aza koloba bato oyo bazali kolanda parti oyo ya opposition wana
nde baza koya na discours wana. Opposition la plus importante. Non, la plus écoutée. Moto plus écoutée kasi babimisa peuple bakende benga le pouvoir. C'est bon, c'est le 23 décembre. Oh, Boniko. Boni. Papa, c'est un rendez-vous Boni. Papa, c'est un rendez-vous Boni. Oh, les lois de Souka. Souka, ça. La plus écoutée par qui? Par le peuple. À quel peuple? La majorité plurielle. Biso, tout ça va Congolais, biso surtout. Roger Lumbala pour soit changer côté à côté Kabomimba. Popularité fouti oté petit kokota ka zamba. Non yo kana zolo babu. Ngala zolo bandeko la gai. Mutu yemoko etieni Tshisekedi wa Mulumba. Très populaire. Avec la population, bon accompagner na parler de la nation. A comment parler de la nation? De la population ya. Est-ce qu'à comment ka? Oza ko chola mowe hein. Ah mowe na so chola ndengini na ko pesa ndeba fait. Na so ko pesa ndeba fait. Ba fait ndo pesa na ndenga mabe. Ba so ki ye ba chaki na résidence surveillée. Moto akena bimisa ye kuna. Quelle population? Mais ozongela ndengini. Na lo bibo. Ah yo ozongela. Na ko rasa ya nani ya Senko. Félix Mbakote na nani na akora Sénégal. Félix Tshisekedi. Mais yo zonga kiao. Nazolo babo. Ce qui est Félix Tshisekedi na makasi ya kozongisa Lumbala. Nini nazonga saka katumbité. Makamuni na mupilo kozolo babo. Nga Roger Lumbala tena za makonde. Ozanga la reconnaissance. Mais siko to lo babo ya. Ndeko Bruno Tshibala lo baike akopesa RDC les meilleures élections de son histoire. Mais yo ko lo banini na masolo bandeko OIF ba bimisi. Ba pomoli pena ba 6 millions de lecteurs. Bazwa ki bango ba empreinte te, ba musu bazangi ba photo que ezali situation moko catastrophique. Okoloba nini na masolo bandeko ya OIF ba ocho musu koloba nini? Tokoloba ke? Okoloba nini na diaspora eska yo uta wana ba kusanele ba sanrolete. Mais est-ce que diaspora ba c'est pas sanrola? Mais le baki a fait sa vision meilleure. Maintenant la kaki bango ke ba ko sala enrôler. Est-ce que c'est pas sanrola? Pour les lois comme un problème. Ndeko Roger Lumbala keba okenda rapport. Merci pour keba. Zakina rapport te. Keba kasi debi no mo boyebi oyeba na bonsa maloba. Eloko yite. Ngana za ko lobela yo. Comme on a Roger Lumbala. Eloko yite. Diaspora. La lobi bo. Nanu ba enrola bangote. Mais ba to ko banda mbalo. Kashi. Bona ngai. Ce qui est possibilité, encore une fois de plus, c'est nité. Ce qui c'est ni, à Monique, Bakoki Kokene ko enrôler bango. Na biso tout ko beta maboko. Mais ce qui va Monique, ce qui tolingi ba élection est allé le 23 décembre. Maman, yo bi diaspora congolaise. Diaspora congolaise tozati na Australie. Sikoyo bakosala ndenge nini pona ko enrôler batonyo so toi. Na po liboso yo baki ko pesa ba réponse te po za moto sanité. Ce qu'on a point on ba réponse ezali. Et puis bango seigneur la kaki e ko enrôler bango. Exemple. Seigneur yeba ki ba paramètres wana nyoso te na batoti na Australie. Soki ba lingi ko enrôler oyo ngai na koki ko pesa comme proposition to koki ko zo ba pays cible. Belgique, France, États-Unis d'Amérique, Grande-Bretagne, tout ça. Bon. Mais on a des propositions, on a ça là. 6 millions. C'est limité. Oh, on va pas 6 millions de soucis, 6 millions de lecteurs. Bazana, empreinte T. À peu près 16%. À peu près 16%, il y a enrôlé. 6 millions, je pense que OIF, Azali, Moko, il y a des partenaires autour de Bango. Ceux qui Bango va trouver que 6 millions, il y a bateau, Bazali, na irrégularité. Ils vont poser les problèmes pour pas trouver solution na yango. À quel moment? Yoka mama. Elingi kolobanine ou soit babimisi bato wana nyonso tout po baza na légalité té na kati ya fichier électoral ou soit balobi ke ba ko trouver solution pour ba réglementer situation wana. Na lobi boye. Je donne des propositions. Mais na lobi te ke nga na za mutu ya OIFT Lumbala aza mutu ya senité. Mais comme Bopé Singa Isango atanga ipe na yoka ki yango. Nde yango wana naza ko. Mais ça le ndenge nini tango yoki yango. Est-ce que bangi si oté na ndenga ko discréditer ba élection parce que 6 millions betela kake.
Merci. Roger Lumbala. Pour nani no ka soni ya koyebisa batu ke okomana na pouvoir. Wana ya liboso ya mibale. Lelo tozomona déjà ba candidat président de la République. Tomoni Moïse, tomoni Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Vous yosuku saka na Tshilombo Tshisekedi. Toujours c'est la dauphin en majorité. Et bongo bino, Ampeko. Groupe comment on est? Apeco. Plateforme électorale. Accord. Présentation à candidat président de la République, il y a Apeco. Des hommes sérieux. Bateau bazaka sérieux. Napoto. Balobaka candidature n'a pas monté avant 6 mois. Oh, le Roger Lumbala. Na lobi botanga. Tangelanga. Ba homme sérieux. Tangelanga kasite. Biso lobo na culture ya mikili. C'est tout à fait normal. La culture française. Les hommes sérieux à travers le monde. C'est la déclaration 6 mois. Moi, je peux comprendre le président Moïse Katumbi Tshapwe. Parce qu'il faut qu'il y ait partout. Qu'il y ait un candidat, bon, le hier, il y a partout. Bon, c'est Félix. Félix, c'est le cas de qui est Moussoukousoukou et pas Yabatou, Naïa, Idopes. Parce qu'il y a une logique à soutenir Moïse Katumbi Tshapwe. Le but est que ceux qui ont soutenir, Makamou et Kobe, dans le cadre, il y a parti politique. Mais, dans une situation, il y a beaucoup de place de Koussouka. Ce n'est pas nécessaire. Biso le loyo, Tobimsa, candidat à Biso président de la République. Pour quelle raison? Mais pour la majorité de tout, pour les autres, mais la majorité. Mais justement, non, pas du tout. La cadre en famille, on a prof Loumanoua, on a été. Et puis, kuna bangonde bako désigner ou dauphin oyo moto oyo Jean Cyrus Mirinde a lobby que possibilité selon ceux qui étudient mon lobby possibilité selon le président Joseph Kabila à se représenter ndeko tu la biso grand frère la biso professeur Jacques Njola lobby te on les a masolo muto ala nzala bona ebite so moi commentaire rapide des anesika bon nzala est-ce que Mirinde azala nzala bon Njolia lo bandinga est-ce que Njoli ye akutana kana batu ya majorité te mais yo so okuta na grand frère Roger Lumbala ndimake okoma na majorité osomamba pona nini ndimake oza na cadre ya gestion na cadre ya gouvernement naza kondima yango toza na cadre ya gouvernement parce que rassemblement na biso eza na cadre ya gouvernement na ndimi yango mais koloba majorité wana oza ko extrapoler oyo zo loba wana mais ce que zongisinga ke boza na kati ya gouvernement naza ko lobela OK Bruno Tshibalaza premier ministre ingele ifoto azakuna Emery Hukundi azakuna na baninga lisanga bonganga na baninga baza na cadre ya opposition na ndenge biso tusolaki makambo ya accord ya sensibilité. Est-ce que ba étude ya lolengo eza porteuse à ba conflit ya ba germe de conflit? Non pas du tout. Makambo ko ba Jean Cyrus Mirinde yo bazo bimisa. Oh Mirinde akoki ko solo na esuka sololi. Donc ce qui le loyo obimi okutani na kokodjoko a sololi. Donc tout on les akaka makambo oyo ko bimisa nini ba germe ya bani. Non, biso toza ko lobake la majorité va se fixer. Ba ko bimisa candidat na bango. Biso na cadre Apeco. Na cadre ya Apeco. Mais qu'est-ce na cadre ya Apeco te? Olingi ko yoka ensemble, olingi ko yoka Apeco te. Nini wana? Lobelanga siko yo olingi ko yoka nini? Apeco ou bien ensemble? Biso tout ça na cadre ya Apeco. Siko yo ozako lo bango on dirait ozako chola. Chola pe ensemble. Ou bien oliaka kuna? Journaliste aliaka te journaliste aliaka on dirait makambo ensemble makambo ensemble yango na chama mungu on dirait penza
ekotuta o makasi na Non, motema mpona rien ye du tout. adversaire de taille mpona apeka to nini. Non, pas du tout. Oyebi Moïse Katumbi chapo ndenga za wana bo. Nakoloba nanga te. Yeto yebi na football. Na politique te. Kende gouverneur. Aïe gouverneur était. Na lobi boy kende et pas ya maman maraîchère ah wana kisasa. Tout le maman maraîchère est-ce que yebi Moïse Katumbi chapo. Yebi était. Mais tout le siko ba sportif. Est-ce que yebi Moïse aloba président ya Mazembe. Donc ce qui bino boza kolana na cadre wana. Biso tuzo bangela était. Mais qui maquille. Mais laissez ma paix ça dans moi. Non, est-ce que c'est comme la souka. Ce qu'on dit qu'il appelle mais laissez ma paix ça dans moi. Tina et Bembe na yebo mona kina kende kina s'incliner. Mais toujours c'est le kende la ratan au Est-ce qu'on kende on s'encourage ba ko kundaye en tant que premier ministre, en tant que président de l'Assemblée ou bien ba kundaye en tant que président de l'IDPS. Ba titre nyon sont là ba rodanga. So qui va ba titre wana likolo ba on a parlé du peuple. Tout a parlé. Ah pour profiter wana. Oh. Il y a que neki na Bembe ya nini ya Kibasa. Est-ce que tu sais que na neki na Bembe ya Kibasa? ndeko Roger Lumbala na zongelo na motuna mo bolobaki akekuna esika bosangana ki apeko boyebi ndenge benga ba ide pesa nyonso ya kosangana ndenge na yeba yo loko ozaka kati ya nzungu ya mwana mboka premier ministre Bruno Tshibala lokwa tozomona de plus en plus koza pena proche collaborateur na ye. Est-ce que ayebisaki au moins ndenge nini ya kosala penza ba moyen ya ko utiliser lolenge ni ya kokendela komemela masolo pona kosangisa penza ba UDPS nyonso parce que lelo kosangana nango tamso ko pesa nango force mais sengeli sikoyo ayeba lolenge ni ya kokendela po ezate ke ebalukela ye naza moto ya UDPS te et puis eza ko intéresser ngate naza moto ya UDPS te et puis eza ko intéresser ngate na lobeli yo ndenge ye alobaki ke akoluka ndenge nini ya kosangisa bandeko nyonso tout c'est là ya kokoka na ndenge ozomonelela ya kokoka menga na moni neta kokoka parce que azali l'un ya bato oyo ba fondateur na ba UDPS nyonso mine oyo etikali yao Félix Tshilombo Tshisekedi aza fondateur te Mobake azaki fondateur te le fils Kibasa azaki fondateur te le seul compagnon ya lutte ya Etienne Tshisekedi oyo atikali et monsieur Bruno Tshibala Bakopta qui il fait un simple collaborateur. Voilà, ndeko Roger Lumbala. Les lots monaki Moïse na Félix aux États-Unis. Bon bazo kangama toujours na transition sans Kabila. Est-il possible? Non. Voilà nini wana. Transition sans Kabila. Oh makambo babimisa ka na ba CLC ba bomisi mwana yo Rossi Mukendi ba lobaki ke balingi fin Kabila asila balobaki balingi transition sans Joseph Kabila Kabange tango siko est bloqué bangwana bazongi lisusu na makambo nini ya ba élection alors que ba Rossi po ba Rossi baza mingi basi bakufaki déjà siko makila ya ba Rossi ekei eza na mutu ya nani alors que biso zako lobena bango ke botala nzela oyo esengeli to kene nango ezali nzela ya ba élection ni yango wana encore une fois de plus naza ko senga na ba citoyen congolais ba o bazo ke ne koluka libanda ke bitumba e ya kokota na kati ya Congo batika tozala na fierté nationale ya République démocratique du Congo tozala na koluka ba solution interne et entre citoyens congolais et puis je suis convaincu que kokene na États-Unis de Roger Lumbala mission est mena kansa kokene na États-Unis mais gouvernement pas kendaka ko solola na kansa c'est des bonnes guerres hein pour tout monde qui peut conseil diplomatique chef de l'état pe ambassadeur Kikaya tout monde qui kuna ndeko chef kitundu pas kendaka na kansa ezalango eza normal et puis na landa ko pe mission le ndeko olinga ko tonda ba contact kuna pour tanga les États-Unis na kanselo ko mo ezangi te non le bela kiso katanga kasi nenga tanga na États-Unis ako yeba pe moi ba contact pour pas ça muté makambo makasi pe malheureusement ça n'a pas contact mais ona ndeba ko luka kimia bon sikoyo elinga pena tunao est-ce que ozobunda pote relation entre Bruno Tshibala Nzenze premier ministre na mwana mboko linga ko président Sensa ezonga la normal passé oya mema mukanda kuna
et pas mon conducteur basengaki 3 non c'est olenga koy comme président rassemblement na bino Kasavu Tibala nde asignaka po olenga koya comme membre ya conseil de sage Tibala et comme ils sont sonaliki et comme ils sont sonaliki nga na bandiki nga na bitumba o ya Bruno Tibala na olenga koy na zona katite po o azali président ya institution ya puis ya démocratie o azali premier ministre ceux qui baza ko bunda na zona katite bazali banzokomi bale o baza ko bunda Roger Lumbala ndenge tozali à l'origine ya bitumba na bango. Tolobi obuna ndenge ya kosangisa bango po za pe makasi na osangisa bato. Okosangisa bango te. Ngabilo ya kosangisa wana soki bato bandi bitumba ba continuer kaka. Oh ya kolonga alongi. Nous sommes Kasi ko soki yo bandi bitumba. C'est il demande yo no zo pelisa moto na CC. Mais moto nini susu na pelisi botu ninga so na ko sangisa. Ngana lobi ke je suis Motoya néo-darwinisme qui veut dire la survivance du plus apte. Ce qui est bandi bitumba. Est-ce que ça, alors que yo bandi bitumba na yo? C'est pourquoi personnellement, je ne veux pas entrer dans le bilogoana. Dans la ligne kimia ezala na mboka poto kende na ba élection. Moto nyo surtout esika zali. Ameka kosala mosala na ye de sorte que kimia ezala na mboka boyokani ezala na mboka nationalisme oyo tozali na yango etinda biso ke to tika makambo ya kokende kozwaka bapaya po baya pona kosala bitumba na kati ya mboka na biso tango Emmanuel Macron aza kolobake Angola na Rwanda baza koyokana tango Herman De Croo aza kolobake non Herman De Croo aza kolobake Kabila Joseph Kabila Kabange soki se présenter ba pays voisin ba kokota militairement ici et lingi kolobake yende muto aza ko préparer bitumba ya Congo toyebaka déjà que soki bitumba et côté na Congo ezali Herman De Croo au discours majoritaire. Merci merci beaucoup. Merci beaucoup. Dekonabiso Roger Lumbala na discours ya yo to ebeli ndenge sala kaka na kansa to bengi so na mbala sima po to ko koba suna masolo mboka. Merci. Pe to ko bisa bato ete o nyonso lo ba miawa ya engagé bobele yo moko mituna yaki ya biso me biyano ezalaki ya yo biso to asimaka biya mituna biyano ba invité ndi ya charge na bilo moko matondi na Ange Kasa pe Jimmy Dide matondi na mino ba banso bolanda kibiso nde to kutela mikomizali koya